entité soza nango nzambazo bundela cette fois-ci alinga linga na bomo ino a se manifester. Il y a un temps pour toutes les choses, bien aimé. Temps est défini sa kabiso le lingi to koyé ba moto muto ko vana na 15 ans ou ko vana na 20 ans ou ko vana na 30 ans oyé ba kaité, mais avec le temps yo koyé ba yé muta koza la azam mutu mabé abumi ba caractère né, mais avec le temps on ko découvrir ba to ebelé le loto yé ba ka bango na ba famille té mais na ba prière to ko découvrir bango ba to ebelé to vanda na bango bisika moko to lia to mela to tambwa na bango, mais le lonenza makomi ko laksa biso ke baza ba très très bon moyen biso ba to ebelé tous alaka na bango sika moko to collaborer na bango to s'associer na bango même na makambo bambongo, mais le loto yo comprendre ki baonde bazaki ba problème pona biso bien, mais eloko nini etindi ke to yeba bango parce que ta eleki ta nde elaksa ka biso ki eki ta nde elaksa ka biso eloko nini to kosa mutu lela kosa na conscience te azo sala makambo mabe bien, mais ti ke le ta akozonga na raison muta kota mo na makambo mabe akota mo na ba comportement ya mabe, mais avec le temps nzamba ku l'accès ke te ti ke eloko o yango to mona ba tebele bazaka ba sula bazaka batu mabe bazako tambola ba caractère a mabe, mais tant on a ilo banzambe yelo eko zongisa mutu na raison asala oza volontan zam yango ne mso ko mwana kata famille ozo mwana makambo ezo simba te bi mezo kata lo sam na kata tan lo sam onde okoyeba nini nzamba ko tinda o sala ba problème oza na ngobe mezo na ngoka kata lo sam bi me nzamba ko peso ba directive eloko ni ko sala pote citoyens a déclencher bi me le temps e ramena kabiso na raison. Maka msuli lozo nyoko amena ngozo na babitumbe zo sala bwe bien metike la ngaka katan. Bitumba msuso gene o prier o pese bo frane zo simba te pese la ngota. Maka msuso force la ngozo simba te zo ke bien me pese la ngota. Be me soki yo pese la ngota avec le temps nzamba ko pese réponse. Silence to mwini bana Israël na kat na kat na désert bazo bu nzamba isi mango bo garder silence. Batumswa ko munda babito za nzambe ya makasi. Kwanza mba permettre to na silence. Ezana babitumba musu na vie esenga muta garder silence pon nzamba longisa ye. Ezana babitumba musu na vie esenga ke muta forcer la ngote. Ezana ba makamusu na vie esenga ka mutu aluka media 14h te. Avant de calmer, à la concentrer avec le temps à cause de la réponse. Mais comme ma vie n'a pas d'agitation. Ce que je ma vie n'a pas d'agitation, on peut perdre. Parce que tant que vous agitez, on peut faire ça pour s'amuter. Mais tant que vous avez silence, on peut faire ça. Dans le cas de problème, on peut faire ça. On peut faire silence, on peut faire ça. On peut faire ça. Ma kamuso ko se réponse 5 ans plus tard. Ma kamuso ko se réponse 3 ans plus tard. Na té une église na lobby boy. Ezana batu musu ba koko imilio lelo. Ba ko bundisa lelo. Mais na minute ozapi na argument mon côté ya ko pesa bango pour répondre bango. Bien me pesa batu wana kaka tan. Ezana ba réponse musu ba pesa ngo 5 ans plus tard. Ezana ba réponse musu ba répondre ngo 6 ans plus tard. Ezapi na ba problème musu ba zola kango solution tam sou 20 ans plus tard. Bien me nzambe atika kaka tan atan eloko ya mutu pote ap Shalom, shalom à vous les enfants de Dieu. Na pesibinombote na kombo na Yesu. C'est bien moi votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable ya Ophelina. Jésus est mon papa. Na ye liboso na bino pour nous représenter bino bana o bozo mona na bilili pe ba difficulté to zanango. Na bandaki ngosala o ça fait longtemps ya koboko la bana selon ainsi dit l'Éternel. Mais ba difficulté ezamingi difficulté ya loyer parce que tozo fouté là et puis difficulté o fouté la bana Minerval pour to chute au bandaki. To pesa ki avance mais tikalindam. Nazo banga ke bana oyo bakata classe bakoma nango na sukate. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancé message oyo na batu nyoso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili bana oyo bozomona na bilili ndambo na jeune rond-point ngaba ndambo victoire ndambo limité et puis ndambo l'état pesengai pona bande kolanga nyoso ba congolais bobi ba réalité nini to passé nango na mboka soki nga simple individu na ndimi kozwa bana oyo na bokola na ainsi dit l'Éternel. Soki l'état s'est décidé to mona souba fazer na nzelate c'est difficile ya osala ngonga moko c'est pour ça na zo lancer appel na bana pour la classe ya bana oyo pour la loyer na bango kolata pe kolia na bango na osenga na batu nyoso baza ki sensible pe baza na motema kosunga ba sunga biso pe ba salisa biso toza na commune ya Kalamu quartier Kauka
référence ya monene tokanga mina université kimbangiste a venu comme nango eza marin numéro 16 numéro de téléphone na biso pona bato balingi ba contacter biso pona ba détails mosusu eza plus 243 89 72 32 229 nzamba pambola bato nyoso yo ba ko assister biso merci. Shalom, shalom, PPDD, shalom, naban Nzambe nyonso, shalom, naban Zimino, HP Media, Mbote Nabiso, Nzambe Oyo, Akutan Sibiso, Lissusu, Mingi Bakufi, Meyonanga, Tosana Bomoy, Nzambe Apambola Yo, Nzambo Apesibiso, Makasi, Akote, Malissusu Nabib, Premidia Lelo, Yako Partage, Pensez en Nzambe, Likolo Yangaï Nayo, Nzambe Azwa Lokum. Sans plus tarder, Togumbi Mitunabiso, Père Éternel. Na pamboli yo na peso merci na tiki mama oyo na maboko na yo René na biso lobe ya biso to na posa koyoka yo oya yo teza la mosika na kombo na Yesu Masia amen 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 lelo toza na teme kitoko nzamba pesi biso y a un temps pour toutes choses amen ya moto kotanga na Ecclésiaste 3 verset 1 na 2 na tanga na kombo na Yesu y a un temps pour toutes choses. Il y a un temps pour tout, il y a un temps pour toutes les choses sur le ciel, les cieux, pardon. Il y a un temps pour naître, un temps pour mourir, un temps pour planter, un temps pour arracher ce qui était planté. Bien-aimé, il y a un temps pour toutes les choses. Il y a solo na vie à bana na Nzambe, mutumso akonyo kwa malelo, anyo kwa milobi, aleli, azangi, a perdre, a bien na Nzambe na suki. Mais Bible bi na biso ke il y a un temps pour toutes les choses. Eza peta ba ndoki a famille na yo ba yeba ke yo za na Nzambe, eza peta ba to ba te mi na ko ba comprendre ke Nzambe saleli yo, eza temps oyo Nzambe alinga sala makambo sika likola bo moyina yo. Il y a un temps pour toutes les choses, il y a un temps pour planter, pour arracher, pour battre. Bien-aimé, oyo eza temps ya Nzambe, Nzambe linga sala makambo sika likola bo moyina biso. Minga zo tala nga lobi, Seigneur pourquoi vi na ngeza boye, pona ni ba bitumba boye, butwe yi na ko yebisa yo ke butwe yi ndaka tongo etanaka. Butwe yi ndaka tongo etanaka na bo moyina yo Nzambe linga se manifester. Ya on a thème qui toka pesi biso ya temps pour toutes les choses. Alinga sala likola bo moyanga ina yo. Bien-aimé, soki lobo lela ki Nzambe ko linga suteka ane olela. Soki lobi ozanga ki ko linga pete ane ozanga. Soki lobo tungisa meki ako linga te parce que ya telemi na ngwende na ye. Atindinga mosani pona ye biso ke ya temps pour toutes les choses. Bien-aimé, ba makambo to bandai komona te na mokili to komi komona ngo. Tozomona makamba lolenge na lolenge likola mokili oyo. Makambo apokalypse lo bako tozo vivre ngo. C'est qu'il y a un temps pour toutes les choses. Yozota langai okoumia mimi nakata mabe pona nini okoumia nakata mokili pona nini okoumia nakata makambo mabe pona nini parce que o eza Nzambe Nzambe alingi yonanga otobongwama tobongwama po alinga memana biso na mokili musu tobongwama po sana biso makambo asika tobongwama po memana biso nakata ba dimension bien-aimé eza sou tante que tolangwa kama sangati na sukate eza sou tante toke na kotamwa na via mabe eza sou tante toke na na ba via bekobo toke ne suna ba tante ya makambo mabe na mokili koyiba ya kosala batu mabe ya kotamwa na ba jalousie ya ba séparation ba division te bien-aimé o eza tante Nzambe tante Nzambe soko kina via muto komona muto akotamwa lolenge Nzambe lingi akolinga suma kama mabete akolinga kimya na batu akolinga bomoko bien-aimé même bandoki ya famille na yo o batele me la kayo o eza tante Nzambe Dieu te komaki kaka lelo kisi lobi kisi lelo maladi lobi boye ok hôpital ozongi boye ba te bien-aimé o eza tante Nzambe Nzambe azo kango na kata maladi wana ozana ngo Nzambe azo kango na kata situation ozana ngo Nzambe azo bundela yo cette fois-ci alinga linga na bomo ino a se manifester il y a un temps pour toutes les choses bien-aimé temps est défini saka biso lolenge to koyeba moto moto ko vana na 15 ans o ko vana na 20 ans o ko vana na 30 ans oyeba kaite mais avec le temps yo koyeba ye muta koza la azam mutu mabe abumi ba caractère ne mais avec le temps on ko découvrir ba to ebele le loto yeba ka bango na ba famille te mais na ba prière to ko découvrir bango ba to ebele to vanda na bango bisika moko to lia to mela to tambwa na bango mais le lone nzamba komi ko lakisa biso ke baza ba très très bon moyen na biso ba to ebele to salaka na bango sika moko to collaborer na bango to s'associer na bango même na makambo bambongo mais le to yo comprendre ki baonde bazaki ba problème pona biso bien mais eloko nini etindi ke to yo ba bango parce que ta et l'équipe
tande elakisaka biso ki eki tande elakisaka biso eloko nini tokosa mutu lela koza na conscience te azosa na makambo mabebe ne metikele eta akozonga na raison muta kota mwana makambo mabe akota mwana ba comportement ya mabe mais avec le temps nzamba kuvulakise ke te tika eloko o yango to mona batobele bazaka basula bazaka batu mabe bazakota mwana ba caractère mabe mais tant on a ilo banzambe yelelo eko zongisa mutu na raison asala oza volonté nzamba yango ne mso ko mwana kata famille ozomwa na makambo ezo simba te bien mezo kata lo sambo na kata te lo sambo nde okoyeba nini nzamba kotinda o sala ba problème oza na ngobe mezo na ngoka kata lo sambo bien me nzamba ko peso ba directif eloko ni ko sala po te situations a déclencher bien me le temps e ramena kabiso na raison makamsu ni lozo nyo ko mena ngozo na babitumbe ezo sala bo bien me tikela ngoka kata bitumba mususo gêné au prier au peso bo frane ezo simba te peso la ngota makamuso zo forcer langue zo simba te zo ke bien me pese langue temps bien me ce qui yo pese langue temps avec le temps nzamba ko pese réponse silence to moni bana Israël na kat na désert bazo bu nzamba isi mango bo garder silence batumso ko ko bunde babito za na nzambe ya makase pourquoi nzamba permettre to na silence ezana babitumba musu na vie et singa muta garder silence pour nzamba longi sai ezana babitumba musu na vie et singa ke muta forcer langue te ezana ba makamusu na vie et singa kamutu aluka media 14h avant de calme à la concentrer avec le temps à cause la réponse mais comme ma vie non na kata agitation te ce que je ma vie na combat plutôt na kata agitation au perdre parce que tant vous agité au lingo ça ka vous a pour ça moté mano mais tant vous na kata silence au koyoka mungu nzambe na kata problème wana ezo senga yo oza la silence hôtel et l'anzami n'inga zo mema yo makamuso ko zo réponse 5 ans plus tard makamuso ko zo réponse 3 ans plus tard na te une église na lobi boy eza na batu musu bako ko imilio lelo bako bundisa o lelo mais na minute oza pe na argument moko te ya ko pesa bango po o répondre bango bien me pesa batu wana kaka temps eza na ba réponse musu ba pesa ngo 5 ans plus tard eza na ba réponse musu ba répondre ngo 6 ans plus tard eza pe na ba problème musu ba zola kango solution ta musu 20 ans plus tard bien me nzambe atika kaka temps na temps eloko ya mutu pote a pesa ka suite eza favorable makambo ezo tungiso to bato bazo telemela yo kubundana bango sikote po kolonga te bien me garder silence zo position na yo zo atteint ko luka délivrance sa situation wana zo atteint ko bonde la pona likambo wana avec le temps bien me okozo réponse à makambo zo lelisa o lelo bien makambo sou zo atte lokolo moni ki nganda sa zo lokwa ki nganda nzamba sali yo za bango te tamso likambo no fo senga 5 ans likambo zo mse fo senga 3 ans totangi même na bible soki nzamba teki nombre bani na bato ba malade na kati na bible alobi mwasi muso asali 38 ans alobi mutu muso asali 12 ans 18 ans meme atangi ba nombre parce que ayibi ke na ba vi na biso eza na bato o ba dossier na bango pe ko zwa bata meme mutu muso likamu ne fwezo atan po azwa suite ya malamu mutu muso likamu ne fwezo la andu e wumela po te tan nzamba ko sele mokilendi makaza na nzamba mutu muso likamu na fwe pola lokola ndenge lazara kufaki balobi seigneur c'est impossible parce que ça koufi abimi solo bien mes dossiers non on a bimi solo té moyen victoire za total les ates dossier non on a bimi na critique té moyen nzamba ça les ates ezo senga makamusu faut ba imilio faut critiquer côte pourtant nzamba solo au comprendre ka nzamba yo zo tala nga siko bien aimé problème nini oyé memelo na kata ba humiliation problème nini memelo na kata ba problème songolo likambo nini oyo za na on a ka ko biso ke tikata na ta le temps temps et l'axarabiso na za pembe nao okofana na makopine okofana na mobile okofana na mwasi okofana na famille tant so yeba ke tadam na bango te mais avec le temps ko yeba bango bat muso vanda na bango tamulai okomolo tabango ka mikolo bat muso vanda na bango tamulai okomomona ka makamba ngo siko muso tango bando mona ngo bane ko comprendre te mais avec le temps comprendre ke ki ki bele menzamba yebio ayebi pourquoi zo lakto bien mais azo lakiso parce que yo noza na fardo li kambwana azo lakiso parce que yo nde muto ko zwa délivrance sa famille azo lakiso ke na nzela no ba tebele ba kobik okomona mutu musa ko lota ndoto azo bundana batu batu bande ko ne baza pembeni pembeni mais muta olo baza te bien mais yo ni muto za na fardo ba mba olo bani makaso nzamba tie kat no ba mba obunda te yo ni muto ko bunda le temps tikata na kata problème na yo yango ecclésiaste alobi un temps pour toutes les choses tant ko les ali tant ko nyoko meza et tant ko peyo ndi makenza bazali bien mais tant yango nde yango
Oyo lingo mona mune na nzambe na likambu na yo. O lingo mona nzambe na kati na vie na yo. O lingo mona nzambe na kati situation na yo. O lingo mona nzambe na kati makambo ezo tungu. O lingo mona nzambe na kati makambo etele melobe mesita yango yango. Yango na yeko ebiso ke zala kalme. Garde bandi na yo. Oza na nzambe. Kokota na banda bavoisete. Kota na kana bandi na otelema. Bonde la nzambe. Nzamba ko salela yo. Bien mais le temps soke na kati ya vie ya moto. Na kata makamusto kuta na kanango esenga ka mutu fazwa tan kuta zo réponse a bien bemi babitumba musuto zo to kenda ba presser ko bunda biso moko to zo ba resultat et avec le temps to comprendre le lot tam sur place esenga kana garder silence tam sur place esenga kana lobate tam sur place esenga kana gêné tam sur place yone esenga ki na tenir église na besoin a batu mususu fo atine kaka boy a zo réponse mususu kaka soit le bika nzambe zo lokuma a zo réponse. Mais yo nangai esenga biso ba prière à makasi esenga biso photo tindika esenga biso photo kota basek esenga biso fo ba tirbo esenga photo paso la libanga poto zo victoire. Ce qui comprendre que ça jara ba famille bitumba lolenge wana foti kata na kata problème na yo ko forcer tes bien-aimés kangama na nzambe na ibi ke nzambe to zo sambela azana bon moi tant o azo tiki la biso azana makambo azo linga sela biso bien mais nzamba sala ke lo kazate. Atuili kamwana ezo attend parce que zo linga zo suite ya malamu persévérer na kata prière nzambo to sambe azamo ngana zo tala vina nga mama dodo tant na zo leka na kata vale ya baka na zo mituna ke pourquoi seigneur zo leksa nga boy ntoka ndeza kitanza nzamba zo leksa nga pona ko ma servante na yo ngana mwana ki lokwa nzamba linginga te ngana mwana ki lokwa nzamba zo boya ngana mwana ki lokwa makamnenge ko simba te mais oke zake kola nzamba bande ko leksa nga yo. Azo lekisanga pa simisanga victoire. Azo lekisanga pa fungwelanga makambo. Azo lekisanga pa pesanga loko na zoluka. Lilo na koyi mosali na ye bien-aimé. Bandoki o babundisanga. Bakoki bazali kaka abesikali mpo nga na mata. Bato bazo leliso bazaka abesikali bien-aimé. Mata dimanche en prière. Nzamba osali lo. Soki oko persévérer na kata prière avec beaucoup de sincérité. Akokamuso ko témoigner nzambe. Nzambe apambola biso. Voilà moke nzamba te biso partager sur le temps. Soit qu'à t'en a qu'à ta problème na yo, soit qu'à t'en a qu'à ta likambo na yo, soit qu'à t'en a la passion, zala la confiance en Zambé, que likambo zo le lisa yo, Zambé a coupé sa victoire. Mais sans Zambé confiance, t'en a qu'à ta makambo zo le yamou moni, que les asabi y a un temps pour toutes les choses. Boute inda ka tongo et t'en a qu'à bémi na bon moi na yo, tongo et koutan. Persévérer toujours na qu'à ta prière, Zambé a koko kisa malobani, Zambé a pambo la biso. Voilà l'imera moussako, les amana soko simbami, o tobondeli. Obengi to bonde na ebi kenzambo a 5 sibso na etandomke akosala makambo ebele nzambe a pambola biso papa to pisio merci to pamboli yo to tiki mama o na maboko na yo zo na olukumtika te matea o ebotambuma na mitema na biso o ya yote zala mosika na kombo na Yesu Masia amen.